Bakombata ba déjà na betaka Sokoto ndenge bango balata. Et là les gambo ba frère, biso makambo mboka etali biso te. Nous sommes des musiciens, nous sommes apolitiques. Soki bututel abengi biso to yemba to photo yemba. Soki magasin mo refongwami to yembela magasin wana to sala. Ngana kinda na ba sponsor rebelle. Naza na ba brassicole, naza na ba mafricom, naza na ba produit rebelle na sala. So ba benga na sala ba publicité, pourquoi pas. Donc ils ont que les musiciens ont été na poto ba ngana kena obeta na ngana kena obeta na Saint-Étienne ba combattant ba simbangati. Donc ils ont que ba to ba obeta na poto ba solana ba combattant wana ba ibsa bango ke ba frère biso toza apolitique. Botika to beta musique na biso. Parce que maître Gim saza congolais abeta. Moi non musuna ni babeta. Ba Youssoufa ba beta, pourquoi pas biso. Donc to beta. Ngana ko beta déjà en Afrique du Sud na ba musicien tout. Ba combattant ya Afrique du Sud ba pesa ki aval ba bibil kitana ba musicien beta. Batika ba histoire ya ba politique, nous ne sommes pas des politiciens. On est des musiciens. En tout cas ba limbisa biso place wana sengi pardon, mille excuses. Combat na bango to ebi yango ne bazo bunda. Mais biso pe to vana na bakin. On a beaucoup investi na bakisasa. Bill Clinton a plus de 8 parcelles na Kisasa. Naza na ba magasin, naza na ba boutique. Madame nanga na ba boutique d'habillement ebele. Ngana investissa na mboko na ba siège. So boye bisinga na vana na poto bon ba biloko. Bongo ba père, bongo ba mère, ata bino moko. Donc ba omona nga na fête ya papa chéri, na koya na pona gratifier. Ngana na loko pesa été. C'est le seul leader qui a $10 000 boye. Et ça a plaisir. $10 000. Kabelanga $10 000 na balabala. Et ça a plaisir. Na balabala. Histoire ils ont nga pe na banaye ko fêter anniversaire nanga. Il y a 10 ans de fidélité, 10 ans d'orchestre nanga, ndé na sali 10 ans de carrière. Donc à Kabelanga $10 000 et ça a plaisir. Moi aussi je vais lui gratifier. Mais ça a été, malgré que je suis le plus jeune millionnaire, mais je honoré, je vendre na table à Liboso. Mais je na veste na roya nango et aux veste moi pour honorer. La mignonne, la mignonne, Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kassavoubou, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Bonsoir, vous êtes branchés et connectés sur le site numéro 1 d'Internet Elenga Congo, site Lekiba, site Union sur Internet. C'est pour la première fois nous recevons pour vous l'artiste et musicien, l'animateur, le leader Bill Clinton Macintosh. Pourquoi Bill Clinton? Parce que dans un voyage, je me suis en Afrique d'ici, dans un musicien. Bill Clinton, tout ça, il masolo ya disque naye, masolo ya ba combattant au balingi ba musicien, ba beta na potote, masolo ya album naye et comme na niveau nini. Alors Sam Kaza dit moi na musala na bino, humble serviteur na bino, to kenaka toujours ko source place ezali ko yeba masolo ko beta pendant la sabino. Merci na Carmen Moukoulomania na Pesio Mbote. Merci na Sandra Nzana, une Canadienne de moins au Canada, de plus au Congo, la métisse au charisme royal, na Pesio Mbote, aux Olandanga de partout. Na Pessi Bikinton Mbote. Bonsoir Bikinton. Ouais, bonsoir Sam Kazadi. Santé bonne. Normal. Biso santé to lobela ngo suste.
surtout à Lola. Donc aux autres solana papa paradis. Donc na paradis va tout na santé pour na paradis ni on se ça. Affaire à Lola, Lola ils ont venu na marché. Bon Lola to boire kaka extrait il y a générique il y a on a hôtel la Genengeza. Mais tout ce comme déjà n'a plus de 1 200 000 de vie. Donc tout le monde déjà que ça va. Donc tout le monde c'est la album intégralité bima. Bekington Lola na Lola générique qui toko mais au sein promotion dans mon c'était par rapport à la chanson dans mon sous. Vous avez dit à quoi? Bon non to bandi promotion te photo ça la promotion en général. Wana to laxi batuka que on a un tube sur le marché. Autre luga moyen to larguer Lola na Lola yango moto laksa ibango déjà pour ba fanatique bazara bongo tam suso non ba obimisa na bango te yango to tchaki déjà pour ba mona ke j'ai bien. So ya moko Lola na Lola ils ont combien de titres bon normalement Lola na Lola ils a dévolé. Ils a volé moko na beti yango pour na Congo na volé mon na beti yango ils a international wana sali ba featuring belé na sali ba featuring na salle ba featuring na ba tuloka ba Econ na salle ba featuring na ba Econ na salle ba featuring na moi bana C4 Hiro Lecoq na salle ba featuring na ba Davido na salle ba featuring na ba Tebele ba comment elle s'appelle Mama Africa na salle na Mama Patience Dabani. Dans la salle là, tu es belé à Rosarana, dans la salle là, Babela, il y a en France. Donc, base de l'album na bomba au CP. Pourquoi pour nous quitter au salle par exemple, on a des frères nayo, ensemble, JDT, la coste, pour nous moins s'agit. Bon, bango to bêta trop, to bêta moi trop déjà, tu vas ébiner to bêta. Mais ce que c'est qu'il faut affronter Libanda, parce que Libanda, au moni, j'aime que Makito ça n'a caché. Ngana na caché ti ozomo les obeta mana ba Nigérien et obeta mana ba bato ba Abidjan ba Côte d'Ivoire et ça ba caché à Macintosh et ça ka ke ba yibi drapeau ba ke nango mais faut zong sa drapeau binonde ba congolais faut comprendre que ba yibi bino drapeau faut zong sa drapeau muta zong sa drapeau ça mukolo caché donc ils en ont pressé te ngamo na yibi système ça va ça masona nalanda DJ Arafat oya côté kuna a féliciter yo abio za idol na ye pe ba DJ Belé ba côté kuna ba Abidjan aux exemple na bango et ça la konde tant on a ki bango nyoso na ba sexy na kinawa mais bazo reconnaître puissance na yo. Bon, on a la culture na bango, la culture na bango, bango baza bien instruit. Ba ebi ke so ozué logo mutu, faut remercier mutu ozué logo nae. Ce n'est pas comme nous ici. Ah ouais, ça c'est mutu ozué caché na o mais leki na TV comme ko ignorer yo. Ngana jetara bango ba fleur, na mona DJ Arafat, na mona ga comment il s'appelle, na mona ga Flavor, batanga kombo na nga dans les bons, na sepela makasi parce que ba yebi bango mo histoire. Donc on a jeté à bomba fleur mais bisoka na Congo photo yebelake mukolo caché à mukolo caché et bon bah oya biso akino ba ignora Bekington donc toujours ba les gaga ba zone tout ça ato ignorer ngana ça la système à brassard soki na ba pesi au brassard te ko kolobate a on a instauré système moko ya brassard donc le quoi ba o libanda ba zone dima a ba zone dima te siko na che brassard soko za na brassard au salama solo so na brassard te au salangote so na minute opesa ngona bon brassard ti si on a botolé ngote na pesa que on a petit na biso seda petit à Fabrigas ah petit moi au salama ça ne bien abinisa biso na Yamado abinisa biso na Tengama na moni turo basale lo mo boeneti zigida basali zigida petit wana azobinisa yango ne quoi petit azaki moi poli na tikela ki non mo muke. Donc c'est comme ça, ça me sala bien na gratifié. Alors Bekington aux animateurs nena mboko. Donc tant où y a kana musique nan guna no animation nano ozongo ndenge nini. Nazongo pa ba vie, nazongo pa ba vie. Natala ba vie nga ba juna momba fo natala ba nono empereur, natala ba Robert Nkokota. Nabi oh boire na caché na on a caché na on a caché na est-ce qu'on a osandé na mélanger bango tout aller na misi Macintosh natali ke bango tout banda là ta ba pantalon ti awa la binga na oya na système nini faut na changer système na ye animateur mo boye aye na ba style ba look
ya okanga ba dread ya obeta ba fashion te quand même fashion mutoye nango Fally Ipupa ngana yaki na style américain kolata bras cassé na un système à tatouage nengo mona mon frère boy pour ça la tatouage na Congo ngam tunaya nango ngam tunaya na tatouage na Congo ngam tunaya na système qui animateur obeti moi animateur obeti moi jean moi ni sala moi genre quoi Théo na beti ka eza sokoto nzako moi une tenue militaire on comprend déjà grade bon ngana na grade te ngana monseigneur na grade te. Alors Bekinton nous avons posé une question très importante. Frère Nayo héritier Watanabe na Fally Ipupa ba obeta concert na poto mais ba combattant mingi bazo menacé pour na concert wana. Yo étant musicien pe leader na Congo awa. On va ni pour ba combattant ou bazo empêcher pour na concert wana. Bon, kolopona ba combattant c'est naibi neni bango ba soli na bango te. Mais nga ba combattant ba respecta nga makasi. Ah bon? Ba respecta nga parce que nga pe na respecta bango. Ce sont nos frères. Faut ko koyoka ba déshydratant na bango. Koyoka elo ni bango ba lingi, ko sola na bango bien. Quand même ce sont nos frères. Toko ko boya bango te. Nga ba solisa nga bien parce que ba binga na sola bien. Na pesi Eric Ngwasuma mbote ngesemene Eric Ngwasuma na pesi Eric Ngwasuma le patron du patron ya Ngwasuma na pesi mbote alors on conseille nous pesa na bango na pesa ba musicien to ba combattant ou ba empêcher concert ya ba frère na mbale wala non ba combattant ba monde déjà na betara sokoto ndenge bango balata et là les gambo ba frère biso makambo mboka etali biso te nous sommes des musiciens nous sommes apolitiques. Soki mutu tel abengi biso to yemba to photo yemba soki magasin mo refongwami to yembela magasin wana to sala ngana kina na ba sponsor rebelé nazana ba brassicole nazana ba mafricom nazana ba produit rebelé na salaka so ba benga na sala ba publicité pourquoi pas donc ezaka ke ba musicien o ba obeta na poto ba ngana kina obeta na Saint-Étienne ba combattant ba simbangati. Donc ça que bato ba obeta na poto ba solana ba combattant wana ba ibisa bango ke ba frère biso toza apolitique botika to beta musique na biso parce que maître Gim saza congolais abeta mwana musuna ni babeta ba Youssoufa babeta pourquoi pas biso donc to obeta ba solana bango bien to obeta makambo politique et tali biso te. Mboka za mboka na biso il faut to beta musique na biso normal asko to beta to beta te sikoyo yo momo ateke ba oboma musique na biso Bekinton succès ba chéri qui toko toujours basa pembeni na basa pembe ngana bala mwasi ya pembe donc basa ya pembe ba fanatique bebele merci na pesi mboti na Bernadette Masengo BM Bernadette Masengo Nicole Zaina Mvama la force tranquille na pesi mboti na pesi mboti na mutazola nanga na France Eric Poilala. Alors, vous soutenir Fally na héritier. Non, moi je soutiens tous les musiciens et héritiers. On a petit nanga Chabwala, na soutenir Makasi. Fally Ipupa ça c'est mon frère. Il m'aime beaucoup. Nga pena lingage trop. Donc na omeko sola pena ba combattant ba yebela que ba wana baba frère. Musique ne bo bebisa musique et bo mabiso ba carrière na biso. To bando beta wap. Nga na ke beta déjà en Afrique du Sud na ba musicien tout. Ba combattant ya Afrique du Sud ba pesa ki aval ba bibil kitana ba musicien beta. Batika ba histoire ya ba politique, nous ne sommes pas des politiciens. On est des musiciens. En tout cas ba limbisa biso place wana sengi pardon, mille excuses. Combat na bango to yebi yango ne bazo bunda. Mais biso pe to vanda na bakin. On a beaucoup investi na Bakisasa. Nga Bill Clinton a plus de 8 parcelles na Kisasa. Nazana ba magasin, nazana ba boutique. Madame nanga na ba boutique d'habillement et belé. Nga na investissa na mboko na ba siège. So boy bisinga na vana na poto bon ba biloko. Bongo ba père, bongo ba mère, ata bino moko. Et simbate nga fona za na king. Nga na vanda na king. Nga na mona king poto eza place accessoire na somba teni na na zongi na ke États-Unis na ke Dubaï na sali ba chat
na ke Chine na sombi biloko ndako na zongi nga na fana na poto te na fana na kini na pesi mbote na Ursula Kabengele Ursula Kabengele en pesi mbote alors Bekinton nous a vraiment leader au la 5e génération au vraiment joie courage à kolongwa la maison mère et imposant 5e génération et ça la ronde ntango zo na ba leader mususu o bazo bima belé yo za pa mto liboso o aoza pe a s'imposer. Ça me fait beaucoup de plaisir parce que eza but nanga eza boulonga na lingaki ne balobaka ke tout est accompli parce que ngam tuna banda 5e génération tant na lobaka ke ebale kauki ba mbisi minene ba bimisa c'est la 5e génération na lobaki ngote po ezala kaka ngamoko non ouais Pelka Obama nzete à Malili ye 2 fois te ye mutasima solo donc la Pelka Obama mbote Pelka Obama vraiment topé sur mbote vraiment c'est le boss actuel Pelka Obama bango bato ba simbije amboka donc eloko na oyebisa yo ezake wana baba frère na biso ngai mutu na sali 5e génération donc na yebiti na sala yango yango moni lelo comme en Afrique nga naza colonisateur d'Afrique c'est ndenge ba belge ba colonisa Congo nga na colonisa Afrique donc c'est comme ça il fallait qui ezala bongo 5e génération qui est liboso ba Fabregas ba Robinho ba tutu ba bimisiko ba bima belé ba bota lokwa mayebo Macintosh Bekinton. En parlant de voyage Afrique du Sud, mission tout bas visa. Programme dans les années. Programme est toujours dans 2 semaines. To beteli bango kuna après ngana osala tour sous na Dubaï parce que j'ai des achats à faire là-bas. Tant on a zongi comme ça, to tailler parce que toujours qu'il y a des États-Unis d'Amérique, toujours qu'il y a Atlanta. Pour to ta production moko, il y a yobiwane za moi libanda. Viens yo Jibem Piana Motopamba à kokisi demi-siècle 50 ans. Un moment par rapport à Viens Jibem Piana. En tout cas, ça c'est mon vieux. Que ce soit Jibem Piana, que ce soit Weranson, que ce soit Blaise Boula, que ce soit Adolphe Dominguez, Didier Marcel Angwaka Sama Badjo. Bon baba vient à Bisso. Donc quand Jibem Piana fête son anniversaire, 50 ans, ce n'est pas donné à tout le monde quoi. Donc bah au monde on a fête il y a papa chéri. Nagoya on a pour gratifier. Ngana dans le logo ça a été. C'est le seul leader à Kabelanga $10,000 boyé. Et ça l'a plaisir. $10,000. Kabelanga $10,000 na balabala. Et ça l'a plaisir. Na balabala. Histoire on a rendé Ngapé na banaye ko fêter anniversaire nanga. Il y a 10 ans de fidélité. 10 ans d'orchestre nanga. Né na sali 10 ans de carrière. Donc à Kabelanga $10,000 et ça l'a plaisir. Moi aussi je vais lui gratifier. Mais ngana na mbongo ça a été. Malgré que je suis le plus jeune millionnaire, mais na honoré na revendre na table à Liboso. Mais on a veste na roya nango et aux veste moi pour honorer. Ah, veste on Bekinton on comprend veste on est spécial de ezaka pour honorer pour na forme beta ma et obeta mama ba yebi nga na beta ka forme. Papa chéri ayebi yango ke tango vie beaucoup. Atika kibiso. Nga na bimaki na Dolce Gabbana. Donc na roya. Macintosh, secret nini aux aranango toujours pour maintenir toujours succès na yo. Bon secret ça faut que milinga yo moko hein. Tango milingi yo moko c'est bon. Tango milingi yo moko c'est bon. Ngana milinga nga moko. C'est pour cela yango moni. En plus on a ba respect belé la masolo. On a ba respect belé. On a ba respect belé. Je suis le leader il y a 5e génération à Bala, à Talité Gaza jeune. Atiki ba sentiment à mokili na bali na nous pour conserver vie nanga, nazala bien nazala ba santé, il y a bien makambo belé. Après na ba nota la makambo. Donc eza pena ko milinga yo moko. En tout cas, on a félicité parce que les artistes sont sans complexe. Au Solarana Ferré, au Solarana Fali, au Solarana Misenyo Sopé, Misenyo Sobazarana respect Mingiponayo. Et actuellement, la Bekinton, tout la vérité, tout le monde sont balés. Misenyo zone démarqué, notre bêta musique n'est bien apparu. Baza est belé Makasi. Les affaires, azo bêta musique bien. Fali d'abord tout le banabi sauté azo bêta musique, il y a bien couteau.
Ils ont belé, bateau belé, bazoya, baobeta bien, Fabrigas, azobeta bien. Parce que nous sommes la 5e génération. Nga lobaike, Bambis, il faut babima. Et la 5e génération. Donc il faut babima. Bango presque tout. On a Lacoste, banani bango tout, baobeta bien. Baobeta na bango bien. Et ça il faut to récupérer le drapeau na biso ba yibagi. On récupère on est. Faut pas luka mukolo drapeau ake nos drapeau. Donc faut to sangana to yokana ba mukolo caché yo mo kende zo drapeau ya kanango. Nde masolo zone. Parce que tant on a gagné ko représenter Congo na Cannes. Na Cannes avec Maman Patience Dabani na ba Magic System na ba Econ na Gabon Guinée. Après na sous Brésil. Bring fire to Brésil ya na ke Brésil na zongi. Siko na oke ne Russie. Russie talaga na oke ne Russie banini pour la Coupe du monde. Donc faut go yebela. Ba contact nyoso wana osora onde ngana na leka ba niveau. Bra Congo yo moko ba brasserie ba montu nyoso ka yo moko Bekiton. Na ebisio milinga yo moko o comprendre. Et en plus bah c'est grand na golo bangote. Si on a lobby on a se dévoiler, ce n'est pas bon. Ah ouais, comme un bon bébé Kinton. Heureusement un peu artiste mususu bazo bi malé lelo. OK, vous allez te produire bango. Non, coproduire c'est très bien, mais au moni tout ce qu'on a producteur basala. Je ne peux pas être au four et au moulin directement. Nada musicien nada na siège ya munene ko leka ba musicien nyonso ya Congo. Faut de la raconter et donc dans le non, et un siège nanga. Siège nanga eda munene makasi. Carmel Moukoulumani asaya na siège nanga. Ngana na siège o l'équipe ba musicien congolais mo otaza na siège logo ya ngai. Vous comprenez, on a fait ça merci na Bra Congo et en plus talakaka donc na kolo bapina troté. Kinton depuis au Kaboni na Werason depuis longwa maison mais bosi okutana Werason. Tokutana pa ça c'est mon vieux. Tokutana trop. Et là on a filmé. Filmé za bo sali filmé bo bundina assassin mais après ça bo kutana assassin bo solo. Au Sénégal je crois il fallait boire un album moro mais l'isolo on peut limora bo ma partenaire baboyaki parce que lui il est de l'autre côté, moi je suis de l'autre côté. Et moi naé je sais donc à fêter bac naé un mon pour na mon Werason au c'est classe. Non, je félicite beaucoup surtout Werason, je félicite beaucoup. As exemple musicien ba Congo. Voilà comment Azotang Sabana, c'est vraiment très bien. Parce que moi, on a Jewel School, moi, on a mis Balatanga na. Toi, tu es bien. Teni yobi. Oh, ezaka banza kumba pona go vanisa masolo. Donc ngai na Olanda ba lignette. Na Olanda ba lignette le roi de la forêt. Ndenga Otang Sabana ne biso pe Otang Sabana. Alors Macintosh, ils assistent numéro 1 l'équipe assiste nous sur internet. Sur ton local parce que tu as bien biso de partout poto yeba le camo voyage mamunyoso et à disque. Aucun se peli ça Elenga Congo site numéro 1 l'équipe assiste nous en polémique. Bayoka Macintosh molum. Elenga Congo na sepeli. Mais kala mingi te bobina. Boni boyo ke loka sika. Et dendaka saba simbango. Kala mingi te. Boze la lola na lola ezoya. Papa paradis. Yo yebi. Et de Narasaba et de non tous les bima dans la CFCBino et de Narasaba Simbango oh ballon pe de Narasaba Simbango so qui ballon ego de Narasaba Simbango ben oui voiture sur les amortisseurs nango ego de Narasaba Simbango moi si pe sur les ba système ago de Narasaba Simbae. Donc, tous les dendars, ça va simbango. Alors, il y a Yomogo, Bayo, Kabase, Pelabo, Kassou, voir le Yoyebi, nga, ba petit Yoyebi, Tin Afrique, basé à Bayo, Kamunga, Bill, Abil à Lobinini, Bill à Boakinini, Bill à Mbinini, pour Bangbasa Nini, ba falsifié, Dena Lobaki, ba photocopie, mais si tu as un système à scannage. Comme il y a un scannage, comment scanner pena?
siko scannage yo yebito solo lango mbote na bato ba Hollande balinga ko bazo tuté na pesi mbote na monde entier na pesi mbote na bani d'abord na Papi Messi hein bato Angola bato ba soutenir ngata na hotel Lukapa makuta bisonsa na pesi mbote na mbutambwini bakoko ya Lunda na pesi mbote na atokisaka madesu na dollar Kabush Corp na pesi mbote na Angelos bona bato Angola na pesi mbote na Cardozo Mwambale Bill Gates congolais na pesi Jimmy Chauve mbote makasi Deoka Songo Divo donc bango tout bato basimbi chez mikolo donc deux fois kututé na pesi mbote na Moïse Mukolo Fiesta donc bango tout na pesi mbote na wana bat na kotanga raté po bayiba nga batwana Sandra Nzana la canadienne ate wana vrai chéri ya ba chéri donc mukonzi ya ba chéri wana oh Sandra la canadienne donc mukonzi ya ba chéri donc na pesi bango tumbote na bosanité na Atlanta na monipe Kermen na pesi pe na Dubai na moni Coxon batunanga Chine na okoma kalate to sala conteneur bino boyebine to sala masolo na to koma otokoi boyebi to koya na Grand Libulu na place na biso to koma rawana to sala système nazoya bana Chine kalate to koma so ke pe concert héritier to ya fali et ça peut bien bon nga na tambola na nga pena yoyebi nga na za musicien oyo na mona ke poto isa nango bien mais na yana no na tonga ba parler na kin nde yango mona na sala donc nga musicien waza na 8 parler na kisasa donc makamba ba carte le bela sous te po yoyebi tango na yaka na Ferrari na mboko ezaka na 2002 na maison mère mais to comment le bela makamba ba parler te to comment le bela sikoyo bana to comment le bela bana sikoyo parce que Bilson de mutazoya Bilson bébé chéri Bilson leki ba Bilnat ba Biliv ba Bilian siko Bilson aoya Angelos na pesi maman bonheur mbote maman bonheur moi c'est à Pembe makasi Nathalie Kalonji merci beaucoup Pikinton pour le respect après ça nango en tout cas site na biso en tout cas bolandaka ngo masolo ezao masolo nde awa bolandaka site na biso yango nde mtifani sa masolo elenge ya Congo bolandaka site trop hein Sam Kazadi yo ebinde to beta na bosante Georges Koshi maître Kazi hein bango bato basara biso Eric Ngwasuma ngesemene nde masolo ezalaka maître Tete Kabwa le patron aussi il est là on a pesi mbote na ba maître ya le palais maître live Gilles Gicheni na pesi mbote le palais zali place mo kitoko ba tout ba se retrouvaka ba libanais ba indien ba yaka vendredi na le palais comme la place mo kitoko o to kangi Pikinton pe na ba libanais belé na ebité so contrat donc ba libanais tout na biso place ba fourmi ba sangana to ya raté beko ko kama mendele nyonso na bazo peso mbote ba yibi donc kasa habit biso place ba fourmi ba ya to sangana raté biso to ba grande ngolo donc yo masolo ne ezalaka en tout cas merci beaucoup Pikinton en tout cas merci beaucoup c'était là votre humble serviteur Sam Kaza de le nécessaire la Pisimbote donc on peut merci ming na bato ba soutenir là merci na la canadienne Sandra Nzana la canadienne na Pisimbote merci na Nicole Zaina Mvam la force tranquille na bosante Eric le puissant du moment na Pisimbote na Jimmy Chauve le puissant du moment Jimmy Chauve na Pisimbote sans oublier Poche Muzindo hein Fiesta Pelka Obama Pali na Pisimbote agence ya kitoko faut que ndaka ba Dubai makamnyoso Pelka Obama na Pisimbote lisusu na France wana na mona Eric Poala la pe na Londres na moni bana ngai Rigen Zapatero na États-Unis na moni Karine Mbouyi Deborah MB pas comme les autres to Pisimbote bon continuer qu'on s'abonner na site numéro 1 l'équipe à site news sur internet et Elenga Congo avec votre
humble serviteur Sam Kaza de le nécessaire. Chroniqueur, il y a passeport rouge. Chroniqueur, il y a mission sur Congo. Chroniqueur, il y a Bikinton. Il y a Papa Chéri, Moto Pamba, Jimmy Piana. Ouais, je fêtais 50 ans à Yé, Batozo, t'as de partout. Pour pas soutenir Jimmy Piana. Abi, 50 ans, ça s'est fait. En tout cas, tous on a besoin de soutenir artistes. Les combattants, on a besoin de équiper Bikinton à Sengibino. En tout cas, et là, on y est la raté. Bon comprendre ba mission ba vivre na œuvre wana to botika fali pour pas beta botika héritier beta bazaba ndeko na bino ba congolais en tout cas botina Carmen Mukulumanya moi ça kitoko journaliste ya taille ya propre na peso mbote Tracy Melenga pour monter ma Glody Diasuka na peso mbote Nicole Mutamba en Italie en tout cas merci beaucoup et à la prochaine.